Bonjour, bonsoir, ça n'est pas R Oyo Mandego Brozoa, occasion Rolanda, émission Oyo. Il y a Libre Pensée, il y a votre humble serviteur et de Flash TV. Émission Oyo, vraiment, les émissions Oyo, Simba Mingi Nabatu. Il y a Mwana, Nazo profiter vraiment pour remercier Batu Nyos Oyo, Bazozala, toujours Pimbe Nwana pour nous soutenir. Émission Oyo, Libre Pensée. Libre pensée, tout ça qui est en haut pour nous partager à ma soeur Nabino, il y a un tobin qui est en haut combo émission libre pensée. Donc, elle a qui c'est que ceux qui ne découvrent pas les solos, au tin de l'ingaï, tout c'est en haut émission, tout mes gars, c'est en haut de l'opinion, tout batoli, pour nous tout est-ce qu'elle saute au bêtis, au son en haut d'abisso, na ndengenin. Mais tout go banda les solos, tout beau été, avant tout banda les solos d'abisso, tout go c'est pelato, mes gars, et ça moi, Bambote na bateau va soutenir émission na biso. Mais si j'ai na biso à lelo ezali ya ndeko moko ya mwasi avant na azala na chéri na ye ba vivre na chéri na ye ensemble, mais akeye ko découvrir ba vidéo na ba photo ya mutakala ya mama na ye na portable ya na portable ya copain na ye obazaka na ye ba photo wana esalaki ndenge nini po ekende ko se retrouver na portable ya ndeko mobali wana entre guillemets. Mais tropé sa mbote na biso na Gauthier Mufiniku ko ya Chambéry, Gauthier o ya fini kara Chambéry ba benge Mufiniku ko, parce que soko li ko lata mo voix to ya kitoko ye azana Chambéry pona soutenir biso apesa la biso bilamba ya kitoko ya mba pese kombo Mufiniku ko ya Chambéry na ko bosa na ko pesa mbote te na trésor panga juna ba mbote ebele Ariane, Luinga, ba mbote ebele, pourquoi pas na pesa mbote na ngai na Didier Masuki ki mobala mande fa Pembe. J'étais installé à passant à partir à Lyon na. Et puis maman na biso super Anita le vrai chéri na kati à Lyon. Ba mbote ebele, Flore antivirus ba mbote ebele, Pasteur Gislain Makou ba mbote ebele, pe na nina rappelé de mon ke mafuta crème Oya Celederm ezali fabriqué na Suisse. Et ce le mot là, bouton, tache, douta, moi, bloc et belé, rive nios. Crème, oyo, le bousso, et zaki, ko commande en haut, nanzela, maman, fizance, et j'ai moko, mais le oyo, sale le biso, site, ya celiderm, ceux qui moutazan a posa, crème, oyo, bon, comme on y a mot celiderm, au beti na Google, au gomona, comment on sa la commande, ya ma fouta oyo, et zav ma fouta oyo, sunga, surtout biso, noir, dans le poisson à biso, et ko aide, ma casse, le mot soango, contacter maman fils et gère pour ma foute à Oyo vraiment aux décider. Pourquoi pas n'appeler ça Bembo na Global PM Service na Paris et à Zaliwana pour soutenir le son Makambetin et salut au Tinda Bambou na Kinshasa Pena Angola agence ya Sir pour la Bloro na Yoko Malamu Global PM Service et pas ya Patrick Malouavengi na Paris et puis Yewana Kaka Patrick Malouavengi pour la Makametali Bibembe na Congo, yé a sali agence naye a parti à Paris awawa au pessi mbongo na onyon so kuna na kin bakundi e bimbe na bino na ndenge o esengeli awa batinde liyo ba video na ba photo na yo na kobo sana te ko pesa pe mbote na excellent Didier Ndjongo mokonzi ya ngaba Didier Ndjongo mokonzi ya ngaba na Paris ba coup de chapeau a mbote bele betara betara bango ka ndongo zo beta beta bango kuna. Pourquoi pas la paix à Mbouti à Béni Blessing? Béni Blessing, à Bordeaux, à Mbouti et Bélé, l'homme des quatre îles. L'homme des quatre îles, Babillé, à Kangaba, il n'y a pas de quatre îles, il y a Kangé, à Mbouti et Bélé, elle voit pour la mignonne, quoi, ils adorent, c'est Angel, va, à Mbouti et Bélé, Nassi, Palola, Palola, pourquoi pas, à Mbouti, n'a pas de paix à Silver Essentiel, à Mbouti et Bélé, Liliane Oasi, à Mbouti. Liliane Oiza Bambote et Bélé. Bande konangai le loto meka vraiment kolobela concernant la publication ya ba photo ya mitakala na internet. Ba publication ya ba photo ya ni na mitakala na internet topé ko sala na ba chance ya ko tinda na ba photo ya mitakala na ba internet topé ko sala na ba vidéo topé ko sala na ba snap ya mitakala o tindela ndeko mwasi topé ndeko mwasi atindela yo. Ndeko na ngai lelo ba conséquence nini ezomema lelo oyoyo
na makambo wana bandeko na ngai disona biso ezali boye ndeko moko ya mwasi aza na mikili na biso ya poto awa aza na mama na ye ndeko wana alinga chéri na ye ba vivre kana ye me na ebite soki chéri wana ayebaki mama ya ndeko mwasi wana to ayebaki ete. Donc na yebite soki ayebaki ndeko mwasi wana to ayebaki ete. Mon frère m'a dit que tu comprends rien parce que je parle ça à Lingala. J'espère qu'à la prochaine je vais faire une émission en français parce que j'aimerais bien vraiment de m'exprimer à Lingala parce que donc ça serait bien pour moi. Mais je pense qu'à la prochaine je vais faire une émission en français. Donc bande konangai ndeko wana na ibite soki ayebaki ndi mama ya chéri na ye toti lelo oyo internet ekoma nango monde moko ekoma vraiment ko aider biso mingi na makambo ebele vraiment coup de chapeau na ndenge munde la sala makasi lelo internet ekoma vraiment public po ekwa ko aider biso nyonso lelo oyo aider biso ki mutaza na Afrique na nzela internet bo sola na ye sans que obebso mbungu to na obebso kala ya ofuta na bakabini ya osomba ba crédit ezaki vraiment pas si makasi. Mon frère, vraiment, merci encore une fois. Donc là, je suis en train de parler pour publier des photos ni au niveau de Facebook ou l'internet comme ça. Donc, est-ce que c'est bien ou pas? J'espère qu'à la prochaine, je vais faire une émission en français. Mon frère, vraiment, veuillez m'excuser parce que je parle dans ma langue. Je ne sais pas si vous êtes congolais, vous êtes ivoirien, vous êtes comme moi. Je ne sais pas, vraiment, veuillez m'excuser. Donc, Ndekonangai, et sali que les internet je des mingi ana étoile d'amour mutaroza la musique mais na nzela ya internet et des mingi lelo au Facebook et sali bisoto kokakoyeba batu mingi oto bunga na bango kala mais na nzela ya Facebook to mo mona mutuba o se mo demande boye otara bo nzoka mutango e bakaye kala le soki internet ezala kite enga ezala passe voit même téléphone lelo au téléphone ezala ko sunga biso mingi kala kala po benga mutu oza na Afrique to mutu oza na poto benga na Afrique to mutu afrika benga mta poto vraiment ezalaka penza pasi makasi parce que communication ezalaka mingi te mais le au niveau ya technologie le ko makasi et permettait biso ke mutu musika bosola nae bosola voix même bozo mona na boye bozo mona ba avantage oyo le au internet ezalaka ko memela biso oza na posa otina na mukanda mo bwana sika otina na ba poste bwana bo mamso o farsa mo mbala moko mukanda ekiti na esika oyoyo esengelaki ekoma vraiment internet eza kosunga biso mingi mingi na monde ya lelo presque nyonso ekoma osala ba internet oliko komande loko na internet osala ba internet me kaka internet wana ezali mbeli ya minu mibale kote mususu eza kosunga biso me kote mususu eza pe kobuma biso makasi kala baka pona ko publier photo ya mutu alliage to ebaka pona ota la photo ya mutu takala ya mutu peut-être il faut kota na ba site na bango po okoka kota la yango to pe il faut osomba cassette po ota la film o ba bengi film ya porno to pe film o ba bengi ya bolumbu to il faut kota na ba site po tala ba film wana ofuti. Mais lelo oyoyo internet est facilité biso na makambo belé ke yo senga na ngolu susuku te ke muta somba cassette topi akota na ba site wana mbala musuku tu na Facebook no wana kaka bazali ja ko proposer deja ke non kota sika bo ko mona yango ndeko internet e komi lelo dangereux makasi na biso vraiment lelo o sata akomusa ile makambo na ndenge mo vuma ya mabe a facilité yango po esala ke biso nyonso tosopana wana bandeko na ngai tozomo mkine sola mama wana ndeko mwasi wana avandaka na mama na ye avasikai na palin yaki pa chéri na ye moko mosusu chéri na ye comme d'habitude emo boye batalaka ba film na bango mpe na ye bango mpe bashe batala ba film na bango mpe ya ba porno na ba portable to pe na ordinateur nzoka nde ba
vidéo nenge koma kuyakaka na ba portable ya batu sans ko senga yango lelo e koma na lokambo facile ko ta na ba groupe ya WhatsApp ko ta na ba groupe ya WhatsApp o mona ba film na nenge o zongo sans somba ko to ba portable na biso komi ko déclarer parce que ba trop de gozo be komi na na groupe ya WhatsApp ko tinde la batu ba film ya wana Hermo yo utroye baté otal mkonsu ba film ngoy koma déjà e belé na ta portable na yo ndeko na ngai ndeko mobali na to yebité soki ye pe film wana e bimela ki e bongo toté lelo na poto ndeko na ngai ba mama mingi bazo comporter ma bé mvoa me biso bimbali mbali mso préféré bimela mwana moya mukié tango lingo e koma kasi masu mwana na ba osa mwa snack mobu e topé a mozo pe mamsusu nanda ku yimo ko azu mansu foto tindeli mwana wana tope mansu ma video ya mutara la tindi le pe ne mwana na bana basi pe mingi le bazam ba na ye awu mansu mwa snap moya mutakala azu atindela on chéri na ye mansu ma foto pe atindi mansu ma video pe atindi mama wana to yebite su ma mama mi lo ba bi mwana bana miki mama wana pe azali na ezali ya ko bi mwana bana miki to yebite su ibulu mama ne koma ki ndenge ni na jeune garçon o ya do bi mwana ye Mama wana atinde la jeune fille wana video na ye ya mutakala. Jeune fille to jeune garçon to yite soki. Donc aliage na bosani mama wana soki jeune garçon wana asala e video ya mutakala tamba za babam balé bazo sala ba plaisir na bango tope video photo ya mama wana video ya mama wana eyaka na WhatsApp ngana yo to yibite. Ndeko ngai ndeko mwasi muko mususu ba na chérie na ye comme d'habitude. Bavana na mbetu ba salio esenga ba sala bandi mwa mke ko sakala ko tala ba film ya bona o tala ba portable ndeko mwa siwana amuni video ya mutakala ya mama na ye na portable ya mobali na ye ndeko na ngai kanisa photo video ya mama na ya mutakala ndenge mama za ko bina mama za ko sakala mama za ko sala ba je pati de la ninga video so pe azali pembe ne pas se pelisa Mwana mwasa tikali munoko polele platinikis Fortimaka ndeko na ngai Leandra Vemba makambu ya boye ndeko mwasi amoni video ya mutakala ya mama na bango epa ya kopene donc kopene so tikali yemuko atala na video ya mutakala ndenge mwasa za kobina ndenge mwasa za kosala ba bizoba na ye nzoka ndi aza kotala Mama ya mwasi na ye ndeko na ngai za ki pasi pe mawa ndeko mwasi amoni video ya mama ye ya mutakala ya mama ne na portable ya mbali na ye ndeko mwasi wana adasuki makasi donzo kaneyo oyo tsala na sima na ngai ya ngoko tala ba photo ya mitakala tala lelo oyo oyo ko tombe ke omoni mutakala ya mama na nga ndeko mwasi wana adasuki pesi benda bika ye na kopena ye kopena sa la mon esprit te evite sur video wana ezaki video kamera de mta tindela ki ye so pe zaki video e yaki na ba groupe o ya WhatsApp ngana yo pe to yebite ndeko na ngai e pesa ki pasi to yebite likambo ya boyi tango e komi mombali wana suka yebaki na ete mwana mwasi wana azui decision ya makasi binisa grande Mwana mwasi wana azui desizio ya makasi il faut babuwa na kopena na ye parce que alala kana ye akeko mwona nisusu mutakala ya mama na ye azo mwona koma kusplike ya mama na ye teki ya mwoni video na ye epa ya kopena na ye Belvi Maravili Teresa Fataki Mwana mwasi amoni foto ya mutakala ya mama na ye na portable ya mobali na ye mobali ya c'est clair ezamba liboso ya moto ke ngana yo totala ba video oyo kaka video oyo nde yango siliki nsoka nde video ya mama na ye tango baye kobisa ye ke ezali mama na ngai mwana mobali akauki donc soki batikali ye moko asalaka pe mwa bizalazala na ye nzoka bizalazala sala na ye pe azwi pe ye mwa misakali na ye moko asala yango nde epai ya mama oyo abotela ye mwana ndeko na ngai ezalaki likambo ya pasi pe ya mawa to yebite decision oyo mwana mwasi wana asala azwaki eske bakabwana to bakabwana te
ce qui m'a dit qu'il n'a été à telle n'a été vidéo à ses pays n'a été moi ça a dit non et sa vidéo à maman n'a été et pour qui compte la vidéo nous soumet sauf qu'il y a maman au côté à la thé les lots au de combat lui en a au lignes auquel qu'on s'est présenté n'a les bouts à wana n'a pas de maman à toi à ta la tili puta aux hommes n'a pas le gomme d'azan et le côté parce que au moins la vidéo n'a été faut au pc pour un an et pas à maman wana et pas à moana to et pas ya neko mobali toze la ba ide na bino bandeko soki bo za présent pona Rolanda isolo oyoyo soki bo tie ba commentaire na se pona ko contribuer eza malam to pe sa faute na mwana mwasi na mwana mobali to na mama wana to mega soko ko détermine mke mke soki bo benga biso na 07 53 21 61 08 07 53 21 61 08. Entre tato ouze la bapel et kota, tope ba commentaire na biso eya bima na bana o bazana age ya bana bango. Maman msouma, maman bima mezon di mako tinda foto mutakala epa ya mobali o yaza monsouna age koutu ya mwana na ye. Tala lelo maman wana konsekansi komelie, si ko soki video wana eza deje etambone na portable ya bate bele. Est-ce que maman wana a okoka kotinda mutu moko moko abuma video wana na ba portable na ye e komi pasi mansu maman wana azape na mbali na ye mansu maman wana ape na chere ba vivre na ye ye a evite ki video wana ese panzani me mwana na ye a découvrir ya mso video komi pa mwana mbali pe pa mbali ya mwana na ye sabi ki video wana eza deja na ba portable ya ba tu epele e rezima mwana wana ye ko mwana mwe pa ya mobali nayi ndeko langa pesa ki passe bandeko basi eza toli pona bino pe pona ngai DJ Mara Priscilla Langolaise Thérèse Fataki Chouchou Mobali Benice la Grande ata bolingo eleki onengini ndeko langa ifo osala attention ndeko lelo oyo portable car auto sala ona ba ordinateur et facilitant sur le membre belé au monde n'a lancé l'émission bon et ça n'a pas pour quand nous sous n'est qu'un homme à bouer mbalamoko n'a pas gravé vidéo au lieu moutabou bien on appelle vidéo tambour sur la naïe mbalamoko et azo gravé vidéo naïo bandego faut ça à keba le nom n'a pas quoi prendre de nous sur le moko bokeba pour ça la connaissance n'a mout au bouib malam te soutenir internet. Les lots ont été capturés de très communs mingi. Yo pèse mon confiance. Mamzou chéri na yo. Aya musika. Non, manani. Priscilla Langolaise. Kingani. DJ Mara tindelanga. Moi photo. Yama moutakala na yo. Nata la rasoko zate. Ndeko na ngayi. Natang boza na bolingo ya malamu. Yo zio tindi. Ya bombi yango. Metang bo beba na omona ndeko mbato ndeko mwasi. Azui video wana a piblie yango. Ndeko nanga mbala msupe utu ndeko wana te. Lelo ndeko wako obu msa portable. Omuna muta loti portable wana ake ko dekouvri ba video to ba foto ya mutakala na yo epa ya mutu msusu. Ndeko nanga za pasi vraiment ifo okeba. Ndeko invitaka sou mbali to mwasala na posta na yo ndeko. Boku tanabu sala nyonso bulingi si place. Meba jaya ko tindra ba foto ya mitakala to ko sala ba snap ya mitakala. Mutakala na ozo tindra mdinga ndeko na ngai ezama be makasi bandeko mibali soki lelo zana ndeko ya mwasi asepelisa ki yo osenga ki mazuma foto mona tama parti na ya nzoto ndeko peut-être ndeko mwasi asala ki yango parce que bozana bolingo bino mibali maintenant que soki bolingo wana ekufi ozwi foto na ye wana obandiko partager yango epa ya bato ndeko eza penda dinte. Tout le monde peut se bander comme ça, basi, moi respect. Bino peut bander comme ça, basi. Les lois ont des combats pour ça bien. Au bout non, le gars tout le monde a tête le gars dans l'andaku. Tout ça, t'as ma photo mon boy. Y a mon petit gars mon talent qui a fait la paix en gai. Au moins, ma soeur ne comme Bali a tindi dans ma canisi y a malam. Mais au commun là que yo aux yeux au commun ça l'ont capté. Surtout nous les lois comme on regarde moi ba snap. Maman pas au salon capsule d'écran. Tout maman sous osa ko grave mouninga.
grave vidéo na posa na oni so nda tinde lio e ba supona yo te ndeko mwa si e za ba supona yo so vano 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 mbala zate o meki mwa mbi ofona mwa mwa pota o tali ya tala na kotala maintenant que pose wa vidéo wana o banda ko la sa o ba ninga na yo o banda ko partager yango non e za dinte ndeko mba pendenge moko ndeko mwa sa tinde lio mwa vidéo ma msusu o vani o tala tande ko mwa si atana portable à salir mon parce que pour aligner qui ou mais non pour nous partager un mais la réalité des choses ne connaît biso mibale to bino bana basi exactement là on mérite qu'on soit photo no ya mutakala au tine de l'ango ne combat est-ce que besoin parce que l'élo internet est comme développer ma casse ne connaît copé sa confiance dans monter ça ma bête mais ma confiance ou en été parce que il y a qu'au salon monter mais mutuma aussi ma portable naie to pas qu'au bout sa portable naie Mouto entend à vos oignons, à vos sani, à vos vidéos, à vos sani, à vous partager un mot partout. Tant à partager un dévolant, est-ce que vous, au Kobandolanda, moutou, moko, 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 ou il bise qui abou ma image joana? Non, et zadinte. Pe bandeko, au bozan et zali, yako, partager ma photo et vaninga et mitakala. Bandeko, bouébi conséquence, yako, partager photo, to vidéo, ya mutakala, ya moutou. Hein? Bouébi en moté. Et zama la mingte. Si vous savez qu'il y a un binôme balé, il y a un binôme qui est non, il y a un partage de l'ombre et de l'ombre. Et puis, binôme de l'ombre, si vous avez dit Nathalie, Nathalie, vous avez dit que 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 Neko nanga lelo oyo naza ko prendre bino so eloko moko ezali important. Lelo na Facebook. Neko nanga so ye barate. Lelo ba Facebook koma buzo ba mingi. Batu nyonso te o tozala ba mi na Facebook baza ba mi ya malamu. Batu msu ba sala ba Facebook e belé. Ati ba photo ya batu msu su bo so le rappeler bien au kantra ke ezayé. Mama Maringolo. O kantra mama msu ke ezayé. Lelo batu ba mo sa ndeni. A Seigneur demande na Facebook tant beaucoup mo so la mo comme so a proposer pour ça appel vidéo tant pour ça appel vidéo Nathalie Nathalie bonsoir Mimi Matous tant pour ça appel vidéo a ko ba nozwa vidéo na yoana ye a osal bo so ndeni ya ko zo a ko tin de lo vidéo mais tant pour so la yone bo o mona ka eto ba répéter Ma osani a osa la jemo bo a otin de lo video. Na video na oye a otin de la yo, o kombla mwasu mwasi azobi na mutakala. Yo kantake, mwasu wana ezali ye. Mwasu wabi na peza mutakala, a osa abuye, o mwala azolo bate. Ye pa osani a okomelo ke non, yo pe e, tika la pe mutakala, nga pe na mwona yo. Neko na nga ezaba piège, bo ke baba neko mingi ba pese nga ba rapor makam oyo yo, oye komela ki bango. Babi ki bazwa ba video na ba grava ba video na ba ne ko entendre ozwa video tanga ko grava bo esima ko kata video nzoka ne ye atela ki yo kaka image boku do ya ye te asali yo je na ndina na internet asali image mon die ki yem di yem da bi na mutakala to pe yem ta ali ko se ali ko deshabiller mais si mana ngota ngi yako zwa video na osani a ko komela un message et puis message o ya ko komela yo A un moment, il y a portable qui a tous les mamères et les téléphones qui ont un portable. Ce qui a partagé à moi et qui a un portable. Après, il y a un peu de monde qui a proposé au PC de monter un bon bout. Ce qui a PC de monter un bon bout, il y a publié des vidéos sur Facebook, sur les réseaux sociaux, partout. Pour moi, je suis un peu de monde. Les gens voient même les pasteurs, les ministres, les délais. Ba kwe na mutamu wana parce que ba ye ba ki ba je wana te. Pourtant yo mwana ki mwana mwansi atika ya mutakala asa ko bine la yo. Yo obule ni, mimi matous. Ba mama ya romantique d'amour. Muziki ya kitoko. Ba mama boke ba na makam oyo. Ba papa boke ba na makam oyo. Tamu mwansi ako zwa moral na yo. Atika ya mutakala zo bine la yo. Yo oko pense ke eza ye ya solo. Au penser que ça y est, yo zapé l'intention ni, yo faut tirer la mutakala, topé obi misama sou, moi peni na yo bande au lac ça y est, tombe mamsou posu mamsou pe ni na mumu agi moi sna yo au lac ici, nous on est hier ça pour graver, on bande robot keba,
boke baboke bandeko ezala ngani na no ndene na osali misongo ngai na za muto na na realizera ba babiloko na niveau internet na yebi mwa mingi me na yebi mwa muke makam oyoyo ndenge sala maka ndeko to so la boye na ko ba no grave mba moko na zina tindeli o video wana bandeko mingi bazo kwe na mutambo oyo sans les savoir. Sans les savoir, bah, okwa yamitam oyo. Ça sert à quoi? Kula kisaka ndeko, moi si ton ndeko mobali mutakana na internet. Ndeko nga ezadinte. Zela bo kutana, bo sala oyo bo linko sala. Mais non, bore mabwati. Eza pasi. Eza pasi bandeko na ngai. Botika ezali oyoyo. Tala eloko mama wane komeli photo na video ne ya mutakala mwana ne ya mwasi akeyi ko mona yango na portable ya chérie na ye ndeko mbalo na so na video ata video na ye asaka na video na ye asaka pe mwasu ba sentiment ngana video ya mama ba ya mama wana njoka ne sanye ba ki mama wana sala makambo wana yali mama bokilo na ye ndeko na ngai njoka ni ndeko mbala mona mutakala mama bokilo na ye asepelaka nango pe na tsoka tsikali ye mona ndako na ye njoka ni zara mabu kilo esko tala reni salami wana parce que mamsu mama wana le quoi linga ko vivre na bana mike mwana mka bena ye basali video na ye to pa tinda ki mwana wana video ya mwana na zo video na partager yango siko ndeko na ngai kanisa mwana no ya mwasi a memela yo sango o na ndaku okoloba nini okoloba nini ndeko na ngai topé mamsu mon bali na ndaku amona video na yo topé bala msuto bande ko na yo ba mona video na yo ya mutakala na ba portable ya ba susu ndeko na internet eza mabeti internet eza bien parce que eza ko aider biso mingi mais ndeko na photo sala like di makasi parce que lelo oyoyo internet e komi moko ya oyoyo ezo sala biso dans ezo distrait biso makasi le voit même ba couple. Au moins, moi, si banda kanga la portable na kwemir, a kanga la portable na kwemir. Mobile pe na kwe na nenge na ye, moi si na kwe na ye, total a nini, bande, total a nini. Po tu yebi ki marama, beza na kati. Soka moi sa pousse na ta portable, ata la portable na oti. Parce que, o yebi nini ota na kati. Lelo ba koupa WhatsApp. Ba video to soumba ango soute, e koma na ango fele. Kota na koupa WhatsApp, ta la video ni yaka. Nekola ngai tala lelo monde ndenge ekomi kotambola eloko ba tie po e debiso me kaka yango ekomi supo e banda ko boma biso ndekola ngaso so na portable o bigi lo ma biza wana te tika mobile no tala portable na yo mobile pe tika mo sa tala portable na yo mais pourquoi o sala bungu lelo ekoma pa lelo bano ba ko na poto ba koma maele mingi zwaka portable na yo tsango kodi pesa mwana muke mwana wana akozwa portable la akolongola code wana akote na bajina mwa bana miki e koma pasi mwana osimba portable mwana ba video musweza ko yana kati boye donc to ibi ku ndenge to expliquer yango te e koma sa na bana miki ba mutala ba film wana ya ba porno o fele na ba portable lelo o bana poto mingi ba timba mwana musoma pe so amule film on esika pa mama mata film abi non ye pa komi otala film yango ye pa komi otala film yango parce que les lots au téléphone les sont dans ma sécurité bande ko nga ya basi bande ko mibali to ko lobate ke makamu o esi la parce que toza pon ote ya mudute mais o za na posa ayo katoli oyo malam o za na posa ayo kapi toli ote malam bande ko nga les lots oyoyo internet e bibisi ma mobile ezo bu mama bale ya bati deli parce que moi son bal basé sur notre temps ya dialogue ti. Est-ce que moi c'est le bal les ad normal au côté de ma WhatsApp, ma Facebook, tina ba 0R. Ne kolanga itan no rozoa o idem bal na yo. Ne gombali. Ko solo na ba WhatsApp, na ba Vibe, ko sa ba ni ba Snap, tina ba 0R. Ne kolanga ezadinte. Ba sali internet pour na ko baby sa biso bonguti. Le les ama bété, hein? Maman nga Marie Ngolo. Et ça passe si maman a Marie Ngolo na chambéré.
lelo ba mama mingi bazo comporter bien te na mama zo ndima bimane na bana miki mwana mukia na osa ni suka nango akopanza video na yo mama to boite okola na pe mamsu exemple ya nani ya Macron et ça m'a bêté mais Macron a poni mamsu moi ce ni bazala ba mama lamu mais jamais ba osa ba snap wana ya buzo ba wana mais biso bongo te mama ba lingo kola te biso pe bande ko mibali. Ozo mo su mama za na mko na yo mo na ke ça ne va pas. Ata bolingo za pena acheter ne ko na ngai. Mais pas jusque là. Pas jusque là ne ko na ngai. Tala lelo o ne ko mo si ba moni mutakala ya mama na ye et pas ya chéri na ye. Et puis c'est équation siko abo ya chéri ngo to bo ya été. Parce que chéri wana amona na nzoto na ye amona pe mutakala mama na ye. Faut tu skoza nan. Parce que mama ye mo nde mutu aluka ki makambo wana. Mama po na nini kokoma na point ya bon mama so ozali ndeko mwasi ozali mama ozali ya ozali leki ozuite en kolanda na lisolo o ndeko na so ki ozana projet o tinda video ya mutagra to photo ndeko na ngai ko tinda te so ki pe o tinda ba video to ba photo na ya mutakala e pa ndeko mbali to ndeko mwasi ndeko na o tinda te mbamsu lelo zo mona ke ba to mingi lelo ba internet ba komo sam wala ba photo parce que ba photo na ye mudum so asuam so ko za ba photo ya bonde ko na ngai longolo ya ngona kati ya portable na yo ne ko mbali so ki ndeko mwasi to ndeko mwasi ba tinda ki photo ya bongo longolo ya ngo tsa ngota le lo mususu me ko tsa ngo na portable na yo te parce que portable ko kweya to mudum so zomba so ndeko mbali te mudaw publier ngo mamsu ndeko mwasi te mudaw publier ngo mamsu ndeko ya ko lokota ya ngo yende mudaw ko partager ya ngo. Quand ça lui commence à partager le cas, pas na quelques secondes, bah millions bah tu vas monter en haut. Si qu'on demande est-ce que okokoka kolongo la image ou na ba portable en tout moko moko. Non, ne colongai quand même pesa bongote. Tu vas comme pesa respect. Moi si ni na kolinga ke mobile na ye, bah vidéo na ye bah na recirculer mitakala libanda. Mobile ni na kolinga pele au moins na bah vidéo ye bah na recirculer. Les autres zoko ça m'a mingi na internet ne colongai. Donc ça m'a tout si tout que bala ba demande mission na Facebook ndeko. Bo ke bala ba demande na Facebook. Na Snap. Na ba Skype. Na ba WhatsApp, na ba Viber. Il faut que ba. Il faut que ba ndeko, il faut que ba, il faut que ba. Ko ke ba parce que ba j'ai commis mingi. Ba bo ça ba jiba ba compte ça le kuta pour ba ko ka ko utiliser ba ninga. Il faut que bande ko nangaye ko ke bana ba miwana mi vous attendre à dire mina Facebook mais au limo zanabo 50 mansu 50 on a 30 bazé à mabé ndeko nanga vraiment il faut que ça la attention ma casse na ba réseaux sociaux moi si ali bala mika ko sosola eza dinte ko kota na WhatsApp tina 0r moba no occupé r ni. Na logique des choses ndeko na so so mon membre ya famille na yo peut-être là ça va to li kamo est important là ça va mais non le na ba groupe WhatsApp et comme na buzo ba ebele mutu so azwe ba tate ki mo kombo oyoyo na prononcer ya ngata na boy mais non a otang lo ko le na kombo na ngo nga ba groupe minga na longwa parce que na mona ça ne va pas attendre ba bi ki to tinda na ba photo ngo mais Zaki bongote. Mutu mso kote na kupa wato. Opesi bonsoir. Bonsoir ya malamora zonsi ya mama na yo. A fingi opena ba letre wana ya mama na yo. Me opesi bonsoir. Me ya mimo nanje. So ne wana kanisa. Ba otina ba vosh na ba wana ba wana na ba group. Ya ba betis. Na tote ya maste. Na pasere te pona te ya batu. Meto sa abinu ba rapeza. Pona ko se protege entre biso moko. Mutu la mutaza libre. So ko tinda photo otini so pe otina video otindi mende ko ngai na pe na bite ke botika otina ba video la bino parce que muta mtaza libre asa la o ya na mutima nai mende ko ngai fo za la prudent fo za la prudent so ko tinda mbaye na yo ye bisa ye vraiment a sécuriser ya malamu parce que mutu so amona ngote nde ko mbaye pe so mo sa tinda video sécuriser malamu pour mutu so amona ngote parce que bo sa ya mpona sentiment ya bino mbale. Mais vous savez, on peut en rater. Pour vidéo, elle n'a rien à voir. Nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps.
vraiment ils a participé mawa ndeko mwasi amuni mutakala ndeko mwasa muni mutakala ya mama na ye na portable ya ndeko mobali o azalaki chéri na ye et puis ça qui passe pito pale ibala wana ekomoke na mbilinga mbilinga est-ce que bavanda to bavanda soute parce que mobali na projet aba afiancé mwasi na ye aba le un jour mais le kwana et puis mobali kilo na mutema et puis te mwasi kilo na mutema et ça il faut ma passe babala na to babala na te parce que maman bokilo so mon je tenir ba portable et puis j'ai des vidéos j'ai des photos d'autant on n'occupe pas na bango tant maman bokilo n'occupe pas na yo est-ce que et vous allez comment bande ko na ngai o bozo ka zola na solo o atana sima na ngai so ki solo o se pelisio tika commentaire na sewana to tanga yango to e ba o kanisi ndenge ni na solo o yo ki ne ko moi si amoni mutakala ya mama na bango na portable ya mobali ya chéri na yi ne ko moi si wana aza na liba na bulingo wana kaka to abo ya numbala ngo parce que mobali sa munjo to mama na bango bande ko na ngai ezale ka jise li solo ya mukie poto kabula bino emiso ya libre pensée ezapo na yo ezapo na ngai to meko benda likebi na mamotali ba réseaux sociaux to romeka pe ko lobela susu concernant ba éducation ya bana comment ezotambula comment éducation ya bana leo na poto ezotambula par rapport ndenge to yebelaka yango kala bande ko na ngai vraiment soki bozala masolo bo hésiter te ya retenir na masolo na bino po grâce ya bino nde et ça qui est libre pensée et qu'on va toujours causer là. Ce qui bino botini ma soloté, peut-être émission libre pensée vous a souhaité. Merci encore une fois. Nabatou nyonso au bazo qui tant ya ko pesa moi tant la bango vraiment pour la Rolanda émission ou ya libre pensée ya serviteur la bino et de Flash TV. Na sengi merci makasi na Marie Ngolu na Chambéry na contribution na yo. Na sengi merci mingi na Onei Netia Bambo Tebele na contribution na yo. Pourquoi pas na senga merci na Nathalie Bambo Tebele, Makoma Carole Bambo Tebele, Mimi Matous et puis ba mama ya musique romantique na Paris Bambo Tebele Ebele, Kimbangu de King na pesio Bambo Tebele, na pesi mbote encore une fois na Borel Mabwati ba na chambre Bambo Tebele. Merci encore une fois la mauvais Didier Masuki parce que to utaki na tata ya makasi ya mope biso to zui formation o esengeli lelo o avis du public et bimisi émission et de Flash TV pe et bimisi émission ya libre pensée. Merci encore maman Anita super lelo vrai chéri na kati ya Lyon jusqu'au tuvil ba Motebele Mimi Molongo ba Motebele Priscilla Langolès na Bordeaux bonne nuit et feliz nuit. Et puis Sugar Mobali Bambo Tebele Beverly Maravilla Belvie Maravilla Bambo Tebele Bonoit aussi Sugar Mobali Bambo Tebele Benicia Grande Bambo Tebele Platini Kiss na Chamere Bambo Tebele Fotinamaka Bambo Tebele Liandra Vemba Bambo Tebele Appel de Lausanne Bambo Tebele Chouchou Mbouy Bambo Tebele, Poupé Dolce, Bambo Tebele, Joshua Namondele, Bambo Tebele, L'homme des quartiers, Bambo Tebele, Ebele, et puis Angel Vakouzados, Bambo Tebele, Didier Ndjongo, Bambo Tebele, Maman Abisso, Fizance Eger, Bambo Tebele, et puis tout Pessi Motena, Étoile d'amour, na Bordeaux, Bambo Tebele, pourquoi pas MK la Charmante, Banavi du public, Bambo Tebele, Magui la Balançoire, Bambo Tebele, Allez à la star Bambo Tebele, Mi José la reine Claire Sibinda ba chroniqueuse Bambo Tebele et puis la piquante Bambo Tebele Ebele Liliane Oasis Bambo Tebele émission na biso esili ezale ka agir c'est au partager monke ni solo o ya conséquence ya ko tinda ba vidéo to ba photo ya mitakala na Facebook encore une fois Patrick Malavengi ya Global PM Service soutenir toujours émission et de Flash TV grâce à Binonde Nazarozala et puis maman Abisso Fizance Eger Bambo Tebele Niki Poutou na Lyon Bambo Tebele JP Makengo na Saint-Étienne Bletsa Kala na Saint-Étienne Bambo Tebele et puis na Bosante Flora Antivirus na Lyon Bambo Tebele Junior Alain Tibanda Bambo Tebele
Pasteur Justin Makuba, coup de chapeau. Filongua, Bambote Bele, Tchoka Kebani, Bambote Bele et Monsieur Sili. J'espère que pour la lelo, Tosuki Awa, merci. Je souhaite bien nous sommes à Boutou, Malam Nalibota, Nabino Nyonso. Merci.